Et là, on a lingana basi. Biso basi soki to lingi. Biso to linga vraiment. Mais est-ce que to boya mbala morote. To zo attend. Biso basi to zo attend pour to boya. Et puis tant wana soki to zuyango. Na kacha ba tant wana to sa de ba matanga. Matanga la biso tant to sala rango. Ezala tant to yaka koluba, tant to yaka opekisa, tant to pesa conseil na mabe oyo ozo salanga. Mais mukono kata dei. Mukolo matanga wana ekosila. Et puis mukolo biso to loba non yangwana. Et puis là to loba non. Ezala ka non. Ato zui bato. Ba vanisa biso et tika la ka non. Pour mitema na biso enkisa tellement. Et puis ce qui est bimisi. En tout cas, ezasu na posa ozongiste. Et on se vivre na moi si na relation un bon tonton. Yeba ko vivre na moi si. Parce que moi si akoki ko kabwana yo na likambo sala 10 ans passé, 8 ans passé, soko soye na ngo bienté, soko vandisi bo sola li sola na bienté. Yango tanto vana na bino boye bandeni ya zana biso. Biso to linga to vana libala moeza parfaite mais à la vraie. Et puis to zana moi système à le pardon, na dialogue. C'est de ça qu'il s'agit. Biso to boya kambala monte to zoaratan. Et puis tant to boya. Biso za jarabongo. To za jarabongo. Faut que biso somo. C'est de ça qu'il s'agit. Bolingo eza réciproque. Ba papa biso tozo la ba victime na bino, biso tozo kumisa bino etant que mibali na biso. Mais bino libanda bozo linga basi. Bozo lo bana bango biso toza ba impoli. Bozo lo bana bango biso to finga rabino. Biso to finga ba famille na bino. Bozo lo bana bango ke biso to yebi ko lamba te. Mobali o alinga mwasi ne, aolakise ko lamba. Mobali alinga mwasi na ye, aolakisa ye ko bongisa. Mais bino, bozo bebisa ba réputation na biso na bandeko na biso abasi. To komo sa ba guerre na basi musu to yebite. Au moins na pe na tali mwasi mo boy papa lingi libanda na bino tina kwani kwa. Kwani tina. Do ba tali pena babi ish. Ye. Oh, mibali pena mitu na bango sala ate. Donc atiki mwasi na ye, malgré que ta boti, mais elle garde sa taille, elle garde boye. Elle est toujours belle. Malgré que mwasi yo, les goûts et les couleurs penza, hein. Les goûts et les couleurs de ces disputes.